IDPS qui a construit makambo wana pour comprendre que IDPS les lois na pouvoir on est qui a son mituka on est qui va son mapango bazo misala ba comme ba huissier ba comme ba dirika ba comme ba voyageur ba na okene poto makambo na bango ba ko kwate et comme kaka ko bunisa biso bato la muka na biso la muka na IDPS na na ko bunisa baninga eza biso na la muka bato ba iba bokoto ko bunisa IDPS mais lelo IDPS yé muto na pouvoir a comme ko bunisa la muka wa na résistance c'est que tout le monde est en confusion yango to lobi boyi on n'a pas peur de IDPS Kabuya o lobi alobaki eta kopesa bayiba combattant manduki babo male même congolais là lelo na même Augustin Kabuya alobi eta ko benga bango baya to sangala to fana mesa pour que totala mboka to longola ngola libulu yeba kaka ndenge ndeko auta ko yepso wana biso peuple so ikaka yo sala erreur papa mboso yo ko za la victime eza na ndenge mulili eza na ndenge moyi biso to ko kotelo tira ndako na yo soki mboso aza mobali ya solo mwasi nde abotaki ye ndenge babotaki biso nyonso bekela mwanzambe na mokili azwa nanu mutu wana ye azoloba kadima atia ye bapolisier simple na tomboki bapolisier wana mwana mbazaka wana bakwa peuple ta toboma barwanda wa tobuna barwanda ba arme makasi bapolisier ba na gaz sebena Kinshasa ma batomboki bakemena vers 10 mili wana vers la police ngosala et c'est pas 10 mili ngosala soki baza mibali bakende soki baza mibali bakende sikoyo bitumbe koma maison par maison quartier par quartier avenue par avenue district par district po bango na biso tosila na malamu apa je te dis okomona yango singa oyo na simbi na maboko na ngai singa tokokangela Chilombo tokokanga Chilombo mpona nini tokokangela ye ayibi nanu pouvoir ya bakongolais de Chilombo akoki kodirige Congo te oui na se présenter na liboso comme on a une de Junior Mboma nazali coordonnateur ya résistance ya place oyo masina quartier 3. Oui, j'espère que ça qui n'a bien na kati parler du peuple to kana kikuna pona koloba nini oyo mboso alinga sala pona makambo tali mapona mi ya peuple ya liboso peuple aza mutu moko oyo aza souverain na kati ya Congo. Lelo soki mboso koma na Assemblée nationale, c'est parce qu'aloba que non peuple mutu avotaki. Alors lokola peuple mutu avotaki soi-disant et sengeli asala makambo oyo ekozokisa peuple mitema te. Et sengeli asala makambo oyo peuple akosepela. Yango tokendaki wana pona koyebisa bango que pas question ya désignation ya seni mutu ya parti politique akota. Tolobaki seni wana esengeli batela biso mutu oyo azali na structure indépendante akota na kata seni poto kene ba poni malamu parce que soki tobo yango makoloba ke peuple alingi élection te biso to ko bo élection te biso toza na posta to kene élection pour peuple a voter président na ye mais poto kene élection wana esengeli mutu ya seni azala mutu oyo azana mutema ya peuple congolais esengeli mutu ya seni azala mutu oyo aza désigné na amour ya peuple congolais yango monaki tokendaki kokebisa mboso tango tokendaki wana mboso abangaki biso c'était prévu ba désigner mutu wana mukolo wana a changeaki alongoli yango ekomi lelo pe biso toza wana tokoyoka nini ya koloba soki alobi oyo eza le contraire par rapport biso tolobaki wana peuple akocharger peuple akomprendre la charge po totelemela ye balongola makambo wana lokuta bakosala wana. Mwana mboka IDPS soki akosala makambo wana toko comprendre te IDPS lelo aza na pouvoir oleke asoma mituka oleke basoma mapango
bazwa misala bakoma bahuissier bakoma badiricap bakoma bavoyageur babana kokende poto makambo na bango bakokoka te ekomi kaka kobundisa biso bato alamuka na biso lamuka na IDPS nani akobundisa baninga eza biso na lamuka bato bayiba bokoto kobundisa IDPS mais lelo IDPS ye moto aza na pouvoir akomi kobundisa lamuka oyo aza na résistance c'est que tomoni eza confusion yango tolobi boye on n'a pas peur de IDPS tokobanga IDPS ata moke te soki IDPS akomi na lire wana on va allumer le feu tokosenga ouf adverke pourra oyo koya oya parce que bango balingi te tosangana bango balingi division lokola bango basengi division on est prêt lokola batini maloba biso tokozela bango baloba sala soki basali biso tokosala même fois 10 ya oyo bango bakosala mais soki te wana eza kobanga topesi bango maloba ngai naleki na émission naza na écran bato nyonso bakola na nga napesi IDPS ordre bomenase mama Chantal soki bomenase ete biso tokosilana na bino parce que tozo comprendre te finalement bosa banani tobenga bino bambwa tobenga bino bataba tobenga bino basinge tobenga bino banani mwana mboka mama Chantal moboni bakosala eloko te mama Chantal aza mutu abwanya mama Chantal aza mutu oyo alenda mama Chantal aza mwasi moko oyo aza na kati ya mibali ayebi koloba ayebi kodefendre pays na ye mutu moko te akosala ye mabe mutu moko pe te akoboma ye ndako ne pe bakotumba te soki baza mibali bakende sikoyo bitumbe koma maison par maison quartier par quartier avenue par avenue district par district po bango na biso tosila na malamu soki te eloko moko te tosikali kimia tozali na posa 2023 tokende élection po mokonzi ya mboka Martin Fayulu arécupere ngwende na ye mwana mboka balobaka tonga soki ekoyi na moi okoluka mwinda te po oluka yango biso banso tomoni tango place tonga ekoyi epuis toza na moi tokoluka mwinda te po toluka tonga nayebi si oke mokolo tonga korécupere tonga na ye américain n'est pas un congolais américain aza congolais te américain ayaka po avote awa te moto avotaka ezali peuple congolais tolobi na yo boye makambo ya baoccidentaux équipe biso te nous on est au Congo tokosala makambo na biso atake bakongolais oyo nayebi si yo retenir date lelo ke non na 2023 le président c'est Martin Fayulu oyo nayebi so kala yango wana ke non na 2023 le président c'est Martin Fayulu oyo bakosala wana eza kobanga qu'est-ce qui prouve que mundela lobi ka kocha mwasi toyebi ndenge nini ke mwasi na 2023 kanda akozala mwasi ata zene mwasi on a peur de Martin Fayulu et puis la condition que non wana eza maloba américain te wana eza maloba ndeko chino maloba kana Goma je l'avais suivi na Bunya aloba ke na kolinga prédécesseur nanga azala mwana mwasi c'est parce qu'il a peur de Martin Fayulu mais biso tolobi ata bache 100 candidats on a un leader oyo aza incontournable son nom c'est Martin Fayulu tokobangela yete toyebi bien que na à force aza nango na silence aza nango na confiance aza nango na peuple le président sera toujours Martin Fayulu parce que aza na peuple na ye matondo mwana bote mwana mboka RV wewe ngai ko mwana mboka oyo molobeli ya peuple Congo mobimbe yebi oyo babengaka na kombo ya enzonzo ekitani oyo yokaka ngonge beti oyo yokaka fu de Fayulu libomba ya Fayulu toyalaka mibale te toyalaka misatu te ali kaka moko oyo kaka libomba ya Fayulu nga oyo nakoloba na yo merci moi andimi ke mboka eza na libulu azosenga tous les jeunes congolais ba prendre en charge o to ka uté koloba mabe mabongisi maloba na ye nino ko koloba kuna likambo merci mwana mboka tango koloba makambo ya Augustin Kabuya tango lobi na kolanda Kabuya na comprendre que akomi kotubela omoni moto so asali mabe mingi moto abomi bayiba kongomane mingi na nzala moto tata na ya konyokola bayiba kongomane lelo a se converti akei koloba ete alobi keno basalaki mabe bakobenga bakuyiba kongomani basangana pour que babongisa mboka ekende liboso
toloba yango déjà awa mettre fois ezalaka prophétie lelo comme révélé lelo bokomona yango comme réalité Kabuya o lobi alobaki ete akopesa bayiba combattant manduki baboma les mêmes congolais là lelo na même Augustin Kabuya alobi ete akobenga bango baya tosangana tofana mesa pour que totala mboka tolongola ngo na libulu yango eutaki nano wapi fale koyeba ndeko nani akotisi libulu pour que yo benga bato baya bakundelo libulu te elingi koloba ete na bayibiso lamuka tolobi boye yo lokola yo moko mitimoleli libulu obengi biso banda yo moko kokunda nanu libulu soko sisi kokunda libulu après tokofana na mesa ezali nde eloko Kabuya akokota o koloba ete mesa azozonga nde na maloba tata mokonzi ekolo le président Eli Martin Fayulu tango tata mokonzi alobi tosesa bareforme baboyi bon tosesa réforme ya loi électorale baboyi totia baanimateur ya seni ya malamu oyo bakopesa crédibilité ya mboka lobi na 2023 iye Kabuya moto liboso koloba ete Fayulu kende na parlement kaka Kabuya wana kaka ye Kabuya moto koloba ete o Fayulu wana moto ekosala te kaka Kabuya wana na tata na ye Chilombo bango mibale lelo yo tata na ye aloti ndoto abi te sengeli tofana mesa tobongisa mboka yango ye mwana Kabuya zwi akomi osenga bapopulation bakongole basangana ndeko okosenga peuple wapi tosolola malamu peuple wapi Kabuya yo kosenga peuple oyo wapi oyo yo Chilombo tata na o Chilombo atie état de siège na est la même peuple oyo baboma kuna c'est le même peuple messi oyo bazoboma ti lelo o armée kenye ye même peuple o ba Rwandais bazoboma lobi na kolanda ba Burundais na ba Nyarwanda babomi bato na masisi ya kosakana te bakoti même na bamboka bazokata na machette na kingo bato état de siège tata na chake ezali wapi état de siège mokonzi na yo Chilombo wako kamba mboka lelo achaki ezali wapi yebake kobanda mela ya bitumba mokola kobanda bya bitumba eyebanaka mais mokolo bitumba esukisaka etikala jamais koyebana soki bolingi kimia soki bolingi tokende tofana na mesa tosolola mambu oyo ekosauver nation tozwa appliquer réforme institutionnelle il faut appliquer réforme institutionnelle parce que c'est la meilleure solution ezali nzela malamu oyo tokobimisa mboka na bowumbu oyo tokosauver mboka olobi bona mboka mais yo moko uti kotuna motuna olobi ete Kabuya alobi tofana na mesa elingi koloba directement tokamuni bango matoi bayoki ndo yoki Kabuya aleki mbango koloba ete tofana na mesa soki bayokaki te mbele jeudi balingaki babimisa kadima na assemblée nationale soki bayokaki peuple te mbele jeudi mboso alingaka tanga kombo ya kadima lokola bayokaki chaud pression ya peuple pe kobosana te na bacorps diplomate oyo bajouer diplomatie ya kotelemela camarade Chilombo ya koloba na etke soki olingi moto epela tya kadima soki olingi mesa zonga na ide oyo tata mokonzi ekolo le président Eli Martin Fayulu aigle oyo alobaki ete tofana na mesa totala tozwa nanu consensus totya na mesa tozwa bonheur ya mboka totya liboso tokende baélection soki Kingumbi azwi problème eza nini ndeko le problème dans notre pays eza problème ya baanimateur eyali problème ya bapersonnalité ya bato te to baindividu ya bato te un animateur c'est qui tozwi na présidence ya seni parce que ye nde moto apubliaka résultat ndo omoni ekobangisa ngambo ya Chilombo Tshisekedi abula alobi te nazwa nanu contrôle ya cour constitutionnelle atie ndeko nedi edonné Kaluba azwi contrôle ya cour alingi appliquer mesure ya cour azwa su contrôle ya seni po yeba kofabriquer résultat parce que la loi dit ceci ndeko constitution lobi boye cour constitutionnelle
à considération résultat au outil direct na seni au outil direct na publication ya seni sans seni lobby la cour constitutionnelle n'a pas le droit il y a qu'au trancher même na combat moto mosusu jamais c'est pour cela que Chilombo a compris nous mon a koluka sur contrôle ya seni mais simbete abeti ni benda abeti à côté biso tant que ba citoyen congolais attend que la population attend que nous la muka tolobi ete tokotika Chilombo te kabuya oyo balukaki yango bozotwa yango soki tokobongisa esengeli boyeba ke peuple batushaka ete lokola tata na yo Chilombo akotaki lisapina lisoko nzoko lelo akangami yo okomi kotubela oyeki biloko ya mbwa esengeli ozala na mbango lelo lokola ekangami bino na mongongo yango bolingi bobana kokima me bokeba bobebisa éducation ya bana bopromettaki peuple bemploi eza te lelo transco boelimine déjà liboso otie ndeko na yo Kasaye po manipule transco otia bandeko wana bazwa misala sous pression ya bandeko na 10e mairie babi basangi misala ulo créer entreprise ya sika otia bango oelimine ozongisi plus de 4500 personnes na chômage bazongi aussi bandeko no tie wana osali eloko te lelo bilan 0 kaka na 100 jours ya gouvernement union sacré oyo bobaki ke Congo ezokoma lokola poto peuple mai eza te peuple courant eza te peuple wana kolia eza te peuple wana misala eza te même peuple santé eza malamu te misala eza te même peuple boexpose peuple wana na est bazoboma bango butu moi il y a rien ya koyepesa biso to idps à prendre biso bonheur ya peuple bolingi mesa bino nyonso bokonfese masumu na bino bosenga peuple pardon après toke na mesa toluka kosauve mboka oyo na lolenge sengeli merci. Message na ye nango awa naza na message mingi koloba te nazaka na 2 points pama na koloba nazoloba kaka na mboso naza na mutu musumaka nyonso wana eleki biso tozozela dernier coup de sifflet mboso soki aza mobali ya solo oyo nzambe akelaki ye lokola akelaki biso apesaka ye pema ndenge mpe bapesaka biso pema ya solo mboso soki mboso aza mobali ya solo mwasi nde abotaki ye ndenge babotaki biso nyonso bekela mwa nzambe na mokili azwa nanu mutu wana ye azoloba kadima atia ye nazoloba ngo lisu pour la 3e fois mboso soko oza mobali ya solo oza mutu oyo oniata mabela bandundu nakoyebisa oke yo tia nanu nkombo ya mutu wana publie soki yo olali na ndako na yo ntongo etani lobaka Kongo mobimba oyo eza Kongo na yo outaki nango na libuma mama na yo soko outaki nango libuma mama na yo te evre moko yo komona événement komona mboso yo kokende otala mboko na musika eloko naza nango mingi koloba te nde yango wana nazalaki uniquement nayebisa mboso naza minute oyo colère nanga na mboso soki azalaka mutu atambola na makolo mais aza te mais lelo tozoloba aza ebembe mpo azofaire souffrir peuple congolais ayebi mpasi biso tozomona te eloko ngai naza nango ya suka yango wana nazozela mboso ata tozwi ye te na kotambola mais na molili tokozwa ye akomona événement ya kisa bakongolais ndako ne événement ya kosalama epai ndako so aza mobali atema aloba nani nkombo yango wana oyo nazalaki nango yango wana naza na kolere na mbote papa message nanga mpona mboka eza pasi mingi eza pasi na koloba boye lelo peuple azosouffrir lelo pasi eza mingi même si na bapapa même si na bajeune na koloba boye Augustin Kabuya na mokonzi na ye soki soi-disant président Chilombo oyo bango balingi basala bazomona yango te oyo bango balingi basala mabe nyonso bazosala na peuple congolais lelo Kabuya oya kotubela biso tokonegosie na mutu te biso tozoluka nde bareforme bavanda na mesa tovanda na mesa tosala nini tobongisa tota makambo etali seni toyebi mboso yo
tozokebisa yo mboso soki yo okoma olongwa muto bandundu okoma kasayen po yo banda kotelemela peuple congolais bosala kinzonzi na bino mopanzi bozwa muntu oyo peuple alingi te botie na makasi papa baje nyonso bino bozosala biso tozoyeba yango na oyo bino bozosala lelo biso toyebi yango papa lokola bino bozolinga te lokola bino bozosufri peuple congolais yo na mokonzi na yo tolobi boye lelo bino makambo bozosala boyebaka yango peuple congolais oyo bomeka kaka kosala makambo oyo eza na intérêt ya peuple te naza sika buya bokomona mutakala ya bana basi tokobima na balabala cette fois-ci Chilombo tolobi boye okonyata bibembe na biso tolingi seni ezala indépendant tolingi seni bapoliticien bazala te toboyi bapoliticien ya kati ya seni peuple akendaka urne peuple moto avotaka jamais policier akenda vota jamais tozopesa bino bavo na biso bavo na bino bozobondama bavo na biso bino bozoke bapoto bavo na biso bozobondana basi na bino tolobi boye mboso tozokebisa yo papa otikali na mikolo mike na se na moi oyo soki ozoluka liwa na ye na miso ya population papa je te dis okomona yango lokola yo ozosala dictature ya mokonzi na yo Chilombo soki yo mboso yo population atiaki esika yo ozali sala volonté ya peuple soki yo population avotaki yo te ozosala dictature lokola mokonzi no Chilombo papa toyebi ndako na yo mese mboso toyebi nakanisa monaki biso na palais du peuple wana ezaka toolakisa flash omoni flash oyo tolakisi wana eza moke oyo ekoya lelo nayebi ke ozobenga bango nyonso bolobela makambo oyo etali seni mais seni wana toboyi bapoliticien je crois ozoyokanga malamu na liboso ya cameraman na liboso ya télévision nayebi soki toboyi seni wana ezala bapoliticien soki olingi omona bolumu ya population te soki olingi omona kanda peuple te papa nayebi so mboso eza mabela bakoko yo lokola olingi omeka tuna moninga nanga alala su te alala pongi te ok azangisa kimia lokola azoluka kimia oyo aza na kimia te yo kozwa yango ya nanga eza moke oyo kozwa papa merci yo merci mbote papa bon ngai aoba mingi mpona Augustin Kabuya na Jean-Marie Kabuya omoni Augustin Kabuya na Jean-Marie Kabuya oyo eza Kinshasa eza capitale ya Congo eza mbujima ete ezaka nanga te eza mpe chikapa te eza mpe kabekamanga te aza Kinshasa Jean-Marie Kabuya azalaki locataire na Kingabwa locataire na Kingabwa tobina ndako na ye bien mais lelo Jean-Marie Kabuya asema mapango ebelebele na mbongo ya mboka Augustin Kabuya ye Kadhafi na chikapa Kadhafi wateka mazuti na babido Augustin Kabuya ya chikapa mais lelo basala politique wapi bango nde bamema Chilombo na berere ezo Augustin Kabuya na Jean-Marie Kabuya bakumayere bango wana mpona kaka mboso oyo na bestricha Chilombo mais amema mboka na kao ye mboso na mboka na bango kota kwango akomaka te mboso na kwango kuna azwa kwango tenge kasongo mboso akomaka te balingaka ye mpe te mpona bamagwi babuzoba biso olingi seni ezala adeyoka bapoliticien biso olingi seni ezala baboka bapoliticien te seni eza institution mosusu eza institution civile batika konomele biso moto akonome makasi po bafoloko baresultat ya 2023 oyo Chilombo aleki po Chilombo na minute ate bazwi shaere batekaka na efe batie bafota Chilombo boye bakovote shaere bakovote Chilombo te tolingi mamitono te tolingi mobulu te mpona bapolisier bazalaka mpona peuple mais oyo bapolisier ya Congo bakoma baennemi ya peuple likolo yekiri moko boye bapolisier asa peuple na tomboki bapolisier wana mwa ndambo bazalaka wana bakoka peuple ta toboma barwanda awa tobunda na barwanda arme makasi bapolisier bayaka na gaz sepena Kinshasa me batomboki
bakeme na vers 10e miri wana vers la police la police ngosala ese bata 10e miri ngosala Augustin Kabuya Jean-Marc Kaboun botika biloba loba oyo Kinshasa oyo tambujima itela chikapa te botika biloba loba balanga ngala soni te so esimba te batikaka esimbi te to mone loko moko te on se bosala esimba te bo ba gratité esimbi te oblo ki ta wende esimbi te esimba te pouvoir isa ko yiba pouvoir isa ka bino te pouvoir isa ka ne rasaka bien tu pouvoir pesi bino ba balkeli botika eza simba te botika peuple ba pona muto ba ko voter leo na posa ko ba mwana pona mboso wana azoka ne liwa azoka liwa mbosa mukie mbote papa message papa na ye nango eloko mbala mbala ezotungisa biso makasi Chilombo azwaki raison mpona kosala mwa mayele na ye koseternize na pouvoir mais mpona kokosa biso peuple alobaki nino te bato ya nani FCC bazosala makambo eza contre peuple alors yango nga nalingi nakabwana na bango puisque bazoluka makambo oyo eza contre peuple mais lelo yo papa Mboso Chilombo lelo azo manipuler yo. Qu'est-ce qui manque? Yo po landaka maloba na wana oyo alobaki na Kabila. Lelo yo fo luka droit ni l'intérêt ya peuple. Mais yo azo luka intérêt ya ko s'éterniser na pouvoir tandis que biso peuple tozo souffrir. Bon, yo siko ozo landa ye. Yeba kaka ndenge ndeko auta ko yebso wana. Biso peuple so ikaka yo sala erreur. Papa Mboso yo kozala victime. Ezala na ndenge mulili, ezala na ndenge moyi. Biso toko kotelo tira ndako na yo. Toko kotelo na ndako na yo toko sala mabe. Puisque biso peuple tozo souffrance, tozo souffrir. Mboko eza mboka na bino kaka na Chilombo te. Eza mboka na biso nyonso tout. Eza héritage bakoko na biso nyonso batikela biso. Il faut biso nyonso to bénéficier. Mais bino bozana po biso to nyoka maka. On dirait mboko ekomika ya bino. Boye bakake mukolo na mukolo eza na makamu nango. Ndenge bino bomona ke chaque fois bozo manipuler biso peuple. Un jour likambo esalamaki na Mali ape ko salama. Boko mona biso peuple mukolo to ko lamuka to ko venger. Même ba policier na bino na botiela ka espoir bako kokate. Po jour au jour to za pena na stratégie. Lelo soki to boyi balabala po kotinda ba jibo kotinda ba nini to ko kota na ba quartier. Policier nyonso azaka na quartier ko zala victime. To ko boma to ko sala mabe. Souci na biso peuple ndenge komi boyeba. Donc etikali muke boko yo Kinshasa mobimba to boyi siko boulevard to koti na ba quartier bitumba. Comme ça to tala yo Chilombo na Kasongo soki boko sala ni so boko biso peuple. Eza malamu ngai liboso na obanda napesa nanu Mbemba na Moïse Katumbi conseil tala lelo Kabund na Kabui bakomi kosambwisa bango pona bango moko bakena kopesa pui na Félix bango nde bato babimisaki ye na libulu tala lelo bakomi kosamba bango moko bakomprendre bazonga bato bayeba lamuka batiki yango wapi tala nde bazosamba so bazalaki na lamuka mbele nyonso oyo eza te mbele force ya makasi eza na opposition loka bakena kopesa Félix force mpona kolanda lukosa mbongo tala lelo ndenge bazosamba alors nazoloba boye singa oyo nasimbi na maboko na ngai singa tokokangela Chilombo tokokanga Chilombo mpona nini tokokangela ye ayibi nani pouvoir ya bakongolais de Chilombo akoki kodirige Congo te akoki kodirige Congo te mpo aza na programme moko te ya Congo na mutu na ye aza mutu moko bazoyebisa ye sala boye ebanda sote muto ye moko mutu apesaki programme basala sote muto mais ere baye kotuna ye mutu na lobi nazalaki sire nango te nasala yango seke ayebi eloko te anome bajuge ye moko ake na este ake koloba lisusu ke bajuge wana naza confiance ya justice te seke azoyeba eloko moko te batikela biso Congo alors bazotia désordre na kati ya Congo alingi atripote Kabila azalaki na chance ya kosala tricherie mpo lamuka ezalaki nanu te mais Chilombo aza na confiance te aza lisu na chance te oyo akoyiba pouvoir ya peuple akoyiba pouvoir ya peuple te tozokomi na kanda Chilombo asisa mandat te tozobenga na ye na pouvoir basinga yango tokolinga ye soki atie tem soki akimi te tokolinga ye basinga oyo botala basinga tokolinga Chilombo yango oyo peuple akomi na kanda tokomi kosilika
tozala décision ya mabe. Alors soki nazongi na makambo ya seni toboyi camarade ya Félix, toboyi ndeko ya Félix, toboyi munguna ya ba peuple, toboyi munguna ya peuple, tolingi peuple lokola Kabuya Kabun bakomi nayebi te eske baza ya qualité ya bakonzi, eske bakomi konza bakonzi ya mboka baza ya qualité moko te, baza bilobela, baza bachaku wana, baza lokola Sankara de Kuta bakonza na bakonzi ya Congo te ata muke. Bolakisa biso, botika biso bata mayele bazali biso nde tokamba Congo, tolesa bakongole, tovandisa bango. Alors nazoyoka keno biloko ekita na méthode nini Chilombo soki azalaki mutu moko ya mayele alingi asala nanu commande ya biloko na ye eyawa alingi akitisa biloko te, abondela mutu te, aye na biloko na ye ate fixe prix na ye, biloko ekita yango moko mutu nyonso alanda ye. Commerçant akoka mpeka te, akozala 2 jours 3 jours ateki te, akokitisa ye moko biloko alandi prix ya Chilombo. Mais Chilombo azokosa bakongolais ke zo azokitisa prix, akokitisa na modèle nini, akitisa modèle nini. Alors nakoloba boye lokola Chilombo donc aza na pouvoir na lukuta, toboyi lukuta lokola ye amemi peuple congolais na lukuta, bozela nani bakozelaka peuple congolais alembi. Alors tozotia bino suka na bino, tolobi bien, tolozela bino soki kaka keseni ekomi eloko ya mutu nde biso peuple tokobima na balabala tokokanga Chilombo basinga oyo. Na la police fallait azala pour peuple, la police akanisa nani azala bandeko na bango na bamboka na kisasa awa bazosouffrir, Chilombo azofuta bamboka malungwa te. Soit la police a commis sur moni, bato bazotia peuple ye police abik azolingate abandi ko beta biso lokola banyama ya zamba. Mais la police wana yeba bien que notre zoluka pour l'avantage na yo nanu ayeba notre zoluka pour l'avantage à la police nazoloba na nani chef de la police yango nani Kasongo ata na mboka na bango bandeko na bazanyoka mandeni yaza Kasaye ese na Kasai kuna mai kuna bapoisonné yango na bangubu ezokufa na mai na bambisi na banyama batu kuna ngala yebi na mboka na ngai na bandundu tozalaka na crise te ya kolia makambo nyonso tozala yango bien. Mais kuna mboka na bango crise makasi ekoti batedekanisa nanu bato na bango bazokufa kuna loko bapuku parce que eutaka na kolia baza na eloko te, me akanisa nanu ekomisa nanu mutu. Ok, merci. Merci mwana mboka kosepela kozonga lisu na esika oyo bandeko bazotala biso bazolana biso na pesi bino longonya na bino esika bozali biso tozobunda ka lit oyo ya bino botiki biso koto tozaka lisu likolo ya lisu tozotiela bango kaka nyonso donc oyo nyonso basali nyonso oyo basala oyo ekoti koleka te lobake biso tozala te totikela bango temps mais mpona biso toboyi kotikela bango ngonga nazoloba nana Kasongo yo leta oza wana mambo nyonso ya bapolisier no bazosala ozoparvenir kodefendre bapolisier basala mabe me ozodefendre bango biso population oyo tosala lelo déclaration oyo biso tozodéclare ezali mpona vi na yo na bana na yo na bapolisier na bino oyo bazodirige mboka oyo. Pourquoi Congolais azovivre na kati ya mboka na ye lokola aza na mboka mopaya bozodirige nani étranger malamu koleka na mwana mboka mpona nini? Menda nazodéclare selo badroit na ngai oyo esengeli nga skelelo soki mboka ebongi yo mpe polisi osala nini obongi me bino na mituna bino boyebaka te leta bozobosana yango bokotikala mpe kaka bongo so bolingi changement botika biso topesa bino changement na bino bapolisier outa epa na biso soki tolongoli mbuma mabe totie mbuma malamu bino mpe bokolia bokobénéficie mutu kuta liboso akobénéficie eza yo policier par rapport ngai po yo oza déjà na place nde oza wana déjà ere bomataka ere bamatisa salaire ya liboso bomata eza ya yo policier mais sini bozobosana bandeko na ngai
bozala bato so boza bacongolais bozwa moral bozonga même moral so boza bacongolais te bosa oyo nyonso bolingi osala c'est bon toye kokoma na niveau ya seni vraiment seni oyo tozoboma nango eza ya yo te na parlement wana nde ozofana soki mboso na Tshilombo nde bozosala eza seni na bino te eza seni na biso natuna Tshilombo question moko o répondre nga bitumba oyo lita papa Etienne ezalaki nini papa Etienne azosala lit na ye contre nini azobunda contre nini ce n'est pas pour contre seni ezalaka mpona seni ayebi na ngai azobundaka mpona seni nazwa seni wana nakoma mbongo ekoma malamu mais yo ozoya ozolaka le même makambo oyo Kabila asalaki yo mpo ozolanda yango ese oza mwana Tshilombo mpena yo Tshilombo oza mwana Tshiti Kisekedi ya solo parce que oyo nyonso papa nasali otikomona yango te totikomona yango te yango wana sikoyo naye koyebisa bino seni ekozala depolitize ekozala politize te soki bolingi kimia ezala na mboka oyo seni wana botikela biso moko population tozwa makambo na nchar yo oza boyika obetaka bato ovimisaka bato okwesaka bato bakao ozobunda na moto oyo abetaka te abundaka akwesaka bato te mais yo oza boyika luka ke tozwa arbitre moto mosusu asifle match wana komi ovimisaka bato milu okovimisa na yo problème eza te terrain nde okobunda terrain mais leta okomi ke te ngai kovimisa bato na ngai fo nazwa moto na ngai oyo asifle match oseke oza assurance na nzoto na yo te oza assurance accord na yo te bitumba na wana osombaka yango ya kosomba so tolobike bitumba tozobunda ya makasi tolakisa makasi kosomba te tolingi te nga nasombi na nini nazwaka baliga kosomba awa nde siko totielo lisu likolo ya lisu makambo kosomba eza te liga kozwa yango na terrain liga nde na terrain ozwa oyo nazwi motu moko boye azala wana mpo asunga ngai toboyi assurance na eza pa peuple omoni faile azala na mongumu na yo te Tshilombo na yebisi yo faile azala mongumu na yo te mongunye na yo te mongunye na yo te ezangi biso bapeuple faile mpe akovote te ngai nde muna ovote ngai nde muna obimisa yo me yo na ngai talaka ngai omoni etate eza bato wana nyonso kolanda bango te ngai nde omoni population awa ngonga mokie bozonga epo banani epo na biso ti bozonga koluka nini ete otuna oyo yebisa biso osaleli biso nini oyo okeleki kuna bilele eza population ebénéficie boyeli biso toye na union sanitaire gouvernement bawariol mpo na population yebisaka leyo population ebénéficie nini eloko te oyeli biso kanga monoko omoi monoko nalata yango te merci mwana mboka